Moto nyonso abeti na stade atondisi yango. Fally atondisi yango, Wata atondisi yango. Ah, Wata atondisi bato baoboya babi Wata atondisi. Bino bozo comprendre eloko babengi plein te, plein plein. Donc il faut kaka stade ezala etonda ko nde tomona ba gradin ti na ba pelouse stade etondi Wata atondisi yango te même ye moko reconnaître yango kotele ndeni. Masolo la vérité. Papa na biso Edingwe to saluer place ozali. Père alobi ke non place avandaka na matete pale ekweyaki para azovanda pa mutu babiloko wana tu botraite yango ndenge nini mpo alekaki mpenza na émission. Masolo la vérité. Eh, nga avandaka mpe na poto omoni ke fo natala mpe batemp na ngai mpe makambo na ngai soki c'est bon nayebi ke na programme combat date boye temps boye boye mm -hmm. ou bien ezala na stade po normalement nde naza ai fo nabunda na bastade nyonso oyo papa na nabunda okay. omona donc fo nabunda na stade tata raphaël mm -hmm. nake nabundi na stade 24 novembre mm -hmm. tout ça reprend déjà mais abunda na stade de martyr te Masolo la vérité Bato pena naza journaliste moko ya investigation c'est-à-dire na babalabala kaka mambo elobamaka père apesa mère mpe moto ke non so mpe moto aye na loyenge ata père ayaki te bitumba na palais mère pa otika moto kidiba eza ya solo ah, bo wana eza osamba oh. vraiment tika mwasi na ye bongo oh. yo ma ndenge oza ma yo ma ndenge oza oyebi ke oh. oza vraiment ke moto ya makambo champion eza ya solo edi moto na ngenga vi mwasi na ye atiki eh. Masolo la verite. Mama miso wana kende oh. Kende banino. Oh, nga na ezala ba leçon di. Ba leçon di mokili lobaka kaka, hmm. mokili lobaka donc euh, voilà. Masolo la vérité. Omoni ebingo. Oh, ebingo na makambo nyonso sala ndenge nakobela zanga bambongo hôpital bambongo ya kisi okoloba na Masolo la vérité. Bon, parce que omoni likambo ya ya père palais tout ça eza individu ya kokobongisa yango te mpo eza likambo nde ya bourgmestre na biso ya matete ou bien gouverneur ou bien gouvernement babongisa nde quartier mm -hmm. okoprendre mm -hmm. parce que quartier ezali mo quartier mobimba eza ya kobeba parce que bambula ndenge ezobeta bakandidatio makambo tu quartier mobimba eza ya kokufa. Masolo la verite. Bakatie oyo abimisa mhm. akozanga mbongo ya kisi te mhm. omoni edingo moto na ngenge aza monene mhm. ata meme nga moko ke na oyo nazwaka nakoka nakoka te parce que aza monene donc euh, aza monene biso tokotaka bapoto toyaka soki avandi wana yo ovandi omona ke oza moke pa na ye Masolo la verite. Yeah, mm -hmm. na makila na ye ye moto aboti ngai voilà. okomprendre mm -hmm. ye aboti ngai ye asali nkombo place oyo ye asuki wana mm -hmm. comme ça ngai mpe nazobanda na mpo ngai mpe naosala nini ke nazolamusa nkombo na ye na niveau international mpo ngai azala na congo te ye déjà nkombo ne déjà evanda na congo mm -hmm. mais ngai nazalaka libanda ta so nde na ye boye nabundi na afrique du sud na basud africain bazimbabwe bamozambique bato tout badécouvrir ke edingo ye moko boye azalaka na congo mais osiko mwana ni moto ya osala bamakambo ya badanger na bamboka oyo yo moko omoni voilà quoi donc euh, eza kaka bolingo ya sport yango otalaka quoi donc eza mpe facile te quoi. Mais eza mpe prévu beta stade de martyr. Il a accompagné vos premiers amours. Il a bercé votre jeunesse et vous a consolé à travers ses chansons quand vous aviez le cœur brisé. Durant plus de 45 ans de carrière, le voilà encore avec un nouvel album, Légende Diamond, qui définit en réalité ce qu'il est. Kofi Olomide, le grand Mopao, vous emmène sur une autre planète. Kofi Olomide, Mopao Mokonzi, Mokonzi à musique congolaise, Ayeli Bino, album Légende Diamond. Pona ba fan ya bonne musique, ba fan ya musique internationale, ba fan ya musique sans frontières. Mopao Mokonzi, akanisi bino na album des albums, pona bino ba légende de la bonne musique. Allez sur Kofi Olomide YouTube pour savourer de la bonne musique. Légende Diamond. Les darons au charbon, maman achète du pain, fini le biberon. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65 pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la coiffe Hugues la Coiffe votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coiffe l'homme qui coiffe la ville. Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Voilà, bienvenue chez le rendez-vous, une très belle émission d'information et de divertissement aussi. Nous analysons en relation Ndega Boebi avec l'actualité circulant sur les réseaux sociaux. Voilà. Ndega na lobara tozala en Afrique du Sud, précisément na ville ya Johannesburg. Oza pasteur, oza joueur, oza musicien, oza boxeur, oza catcheur, oza analyste. Oza na besoin leka na Solola Vérité, contacte ngai na numéro oyo eza toujours affiché na se wana ya écran et puis ozala les bienvenus. Ba conditions eza vraiment pas cité. Ba conditions eza nango normal. Donc voilà. Toza sikoyo na champion. Nayambeli bino champion sengo ya makasi mingi koleka ya koyambela bino pour la première fois. Nayebi te so nazwa ye susu mpo na deuxième fois mpo azalaka vraiment na mboka oyo te, ayaki mpo na kobunda baorganisation moko ya bakomba esalama awa na Afrique du Sud. Comme chez les rendez-vous avec Ezra Malele ezalaka passage obligé, donc il a fallu qu'un champion aleka. Il s'appelle bel et bien champion Die Edingwe. Mwana ya champion na biso toyebi na Congo azanga concurrent, papa Edingwe, koko Edingwe, moto na ngenge, c'est-à-dire mwana na ye sikoyo Die Edingwe aza en Afrique du Sud. Déjà na signalé bino ka vivraka na Belgique, mais ayaki mpona ba organisation ba combat mo ezalaki awa toza na ye et puis akopesa mwa ba précision ya makambo mosusu ye moko mpona good understanding pour vous comprendre vraiment bien. Déjà, sans vous prendre plus le temps, je dis un grand merci, un grand merci à mon papa Toubi Malela, un grand merci à maman Chimel Bakouleur et pourquoi pas à papa Jacques Midaï, papa Gabi Malela, Vangeli Manangi Père Aleki, l'inimparable. Voilà, je dis bonjour à mon invité Die Edingwe. Bonjour Malela, ça va? Très bien père. Corinne Vidal, moi, ouais, oui. Voilà, vous avez vraiment trop baluka, moi trop, mais moi, par la grâce de Nzambe, en Afrique du Sud, bonne santé, bonne makamboto. Avant toi entamer na biso na émission na biso, ba o tout balingaka yo, na ba o bazwa libaku ya kutana pour la première fois. Moi modu moko et puis ouais, basali ya trop na fanatique tout balukaka Die Edingwe partout boza. Donc Die Edingwe oyo maki diba eyo wa. Toza tokoya toya équipé. Bamonaki partout boza, donc bambote ya trop quoi, voilà. Voilà, merci beaucoup. Ndenge bo remarqué nakomi mpena champion, c'est-à-dire nazwi mpena champion. Yango ebende. Ya kilo, hein? Ebende o. Boro yango. Boro yango yango oyo. Obaptisé nga mpe champion ba journaliste Afrique du Sud. Donc champion na bango. Ta okutana Makidiba eyo. Makidiba eyo. Mbamo champion na bango ba journaliste. Merci beaucoup Makidiba eyo totie na biso ngo awa pour te continuer biso mission vraiment calmement. Voilà. Toza na biso direct na Solo la vérité. Un grand merci na yo frère na nga Miguel Niema na opportunité oyo pesi frère na yo Ezra Malele ozala wana. Nde na lobaka, je te serai toujours reconnaissant. Voilà. Champion okuti mboka ngo ndenge? Bon, nakoti yango ndenge ezaleli, ndenge kaka ke mboka yango esalelaka mpe nde mpe nakoteli yango. Naye kojuge mboka ya bato te, naye koqualifie mboka ya bato te. Nga nayelaki bamasolo na ngai mpe masolo yango esili, voilà quoi. Donc eza mboka nayebi yango bien, navandi awa, nakoli awa. Ofandi awa pendant combien de temps? Batemps ebele kaka, donc ebele kaka. Avant kende Belgique? Donc navandi awa, donc batemps azali no mineur quoi, voilà. Naza bapanzi oyo tout ça lelo mpe nani mpe nabima na ngai nakuti yango kaka mboka yango ndenge ezali. Baoyo mpe bakenda bakenda, baoyo mpe bakufa bakufa, baoyo mpe babotami, baoyo mpe bayesika, tokutani kaka, tosangani, c'est la famille quoi, voilà. Voilà, merci beaucoup. Champion, ba logement na yo eza ndenge nini, bamamuna bakolia? Excuse nga soki kozala mpenza mwa vie privée, mais par rapport ya yo oza mopaya, outi libanda, oye awa, esengaka mwa façon moko boye ya koyambela bino. Balogement na yo, bakosadi kolala, bakolia, eza ne yo moko ozwa charge nango to wana sponsor moko boye oyo mpe tokoyeba awa azosponsorize? Bon, omoni, problème ya logement taka di edi boye, comprendre quoi, nakozala na problème ya logement te quoi. Donc nde nayaki awa, nayaki na maboko ya bacatcheurs baza awa. Oyo bazalaka awa, voilà. Nayaki, bango nde bayambaki ngai. Donc logement na ngai, makambo na ngai nyonso tout eza na maboko na bango. Donc voilà, surtout merci à trop à président Big Fire, voilà, parce que ye moto aza président ya bacatcheurs ya club ya Joburg quoi. Voilà, donc voilà, ayebi ke naza awa, kotya mpe maboko, azotya mpe maboko po ayebi ke voilà, naza mopaya. Un jour mpe bango mpe bakokoya koyobunda mpe na poto kuna. Soki ke basololi bien te, omoi te, bango mpe bakoya kuna, biso mpe tobwaka bango. Ofini bango. Donc logement eza nango, c'est bon, kolia, makambo tout, voilà quoi. Donc naza vraiment bien, naza vraiment bien, bayambaki ngai bien, naza bien, nazovivre bien. Donc ça fait longtemps natiki mboka yango. Donc yango moni ke na profite, na passe na ngai babonne fête awa. Voilà quoi. Awa na Afrique du Sud, mais ndeti olingaka mpe mboka yango ma trop, hein. Mais oui, eza kaka place oyo ekopesamela yo. Soki ke makambo epesami, epesami quoi. Voilà, talaka, oyebi na ye ke awa na bundi, omoni komba esali plein. Soki vraiment bandeko bakoyeba yo, ozalaka na Belgique, mais ose retrouve awa na Afrique du Sud, objectif na yo ezalaki vraiment nini koya awa na Afrique du Sud? Bon, objectif na ngai ezalaki ke ndenge na ye na Afrique du Sud, ezalaki ke omoni nga na catcheur diaspora, tu vois, na catcheur diaspora, il faut natala mingi oyo oyo eza ya bacatcheurs oyo baza badiaspora. Ocomprendre, bacatcheurs oyo baza na Congo batala mpe makambo na bango kuna, ocomprendre? Osundoli bango. Donc lokola yango namonaki no ke lokola power eza nanu, pouvoir eza nanu, makambo ezali, vaut mieux nda banda kolamusa culture na biso ya catch congolais partout na bapays d'Afrique oyo ke bacongolais bazali, baétranger mpe bayeba culture na biso. Non, toza bacongolais, catch na biso ebundaka boye, tokendaka nango boye mpo eza culture na biso. Voilà quoi. Donc na kati ya Congo déjà eyebana, eyebi eza bongo. Donc esenga sikoyo libanda mpona kotombola culture na biso. Yango omoni ke déjà na niveau ya Europe déjà mondele acomprendre ke culture ya bacongolais eza boye. Di edingo ye aza congolais, abundaka catch congolais. Culture na bango, abimisaka michopo, adama. Comprendre quoi, yango na culture na biso, catch eza divertissement, eza divertissement. Donc ntango obunda, faut bato basepela. Eza kaka ke oyaki baprise banini, tout ça. Oui, baprise ezalaka nango, mais il faut kosepelisa. Faut kosepelisa bato, voilà. Ntango obunda vraiment ke motu ye moko ayoki sentiment, abimisi ya téléphone, abandi Abandi kofilme, tout ça. Donc eza baarchive. Voilà quoi. C'est-à-dire organisation oyo ezalaki organisé awa, si je me trompe pas, par président ya bacatcheurs Big Fire, elekaki nango bien quand même? Bon, organisation ezalaki, esimbamaki na Ibiangom et puis na Big Fire. Na Big Fire, voilà. Donc lokola komba ebundami, donc c'est que eleki bien quoi. Soki komba ebundamaki te, tongo to Mais na combat tomona olelaki, batrike yo neti bashungu, batétanos. Ezalaki kanda mpo Batakaki yo sante mpe moto mpe makasi chez bango. Banya soso quoi. Arbitre akati ya combat parce que nga nazanga moko, ekomi soki nabunda na trois personnes, omoi déjà deux personnes, eza déjà soufflé. Donc komi na troisième, quatrième, donc ekomi déjà Ah te, mais ezalaki bitumba mpena te na mwana mo, ezalaki babiloko moko bobetaka boye banini. Sikoyo yango batindiki yo mpona babiloko yango, yo mpe okatanaki banini, donc seke basangisaki moto. Donc tala, bamoni kaka keno oyo mabele na bango quoi, mabele na bango, jamais ke bendele ekoki kokende. En plus président na bango basimbi bango, ye wana, donc Mais na mpona yo molongo obeta Big Fire mpenake non? Te, fe batika combat econtinue, fe batika combat econtinue. Omoni, juste là combat econtinue susu te ntina ozonga poto. Nazelaki mpo ifaki nabeta ye vraiment, nazobunda na bavekabo akabo, baéléphant, banzoko ya minene babetami mo. Sikoyo Big Fire, fe batika combat ekeyema. Ah, mais Big Fire aza na ceinture, aza champion. Aza champion na kati ya Afrique du Sud. Nakoboya yango te mpona akoti na ceinture, aza champion. Sikoyo nakoboya yango nde aza champion. Yango tokutanaki susu nanga ezalaki no na doda ye ceinture wana. Na comprendre kaka ke ceinture oyo ezokende, moto akotambola nango esimba te ale. Yango basalaka bango. Voilà. Komba ekobeba quoi. Ata même na poto tokobandela yango. Mais quand même, awa okuti mpe bacatcheurs na Jobourg awa. So okotangelaka mwa quelques catcheurs oyo vraiment yo omoni mpena ke non te, baodéfendre culture ya Congo awa na Afrique du Sud. Bon, premièrement, bato nono bazodéfendre culture ya catch congolaise awa na Afrique du Sud, mingi baza na Cape Town. Tu vois, mingi baza na Cape Town, ebele vraiment, ebele baza na Cape Town. Awa tokozala na Maître Boins, toza na Big Fire, et puis bon, voilà, oyo ngai na koloba neti yango wana. Mibale kaka. Na Maître Boins, toza na Big Fire, ok. Mibale kaka. Bale reste wana, il faut kobongisa bango nanu. Boba batétanos. Te, bango faut kobongisa bango nanu. Bamaître Shungu. Omoni, bango nanu babundi trop te. Ah, ok. Il faut babunda trop, bacomprendre catch, catch eza ndenge nini, ozomona quoi. Mais tomoni bobunde na bango kuna. Ah oui, tobundaki parce que eza ndenge esengeli tobunda, ocomprendre quoi. Mais ntango sikoyo bobundi, omoni ke bato oyo, faut kobongisa bango nanu. Donc esenga sikoyo okende bavanda nanu, bazala sikoyo trop na kati ya Bas'entraîner masolo nanu yango. Lisusu. Bas'entraîner et puis voilà, pour vraiment ke batonda, bakoma bacatcheurs quoi, ocomprendre. Donc sikoyo baza nanu na esprit ya balutteurs. Baza nanu na esprit ya balutteurs, non, bakomi na esprit ya bacatcheurs te. Sikoyo différence ya balutteurs na bacatcheurs eza Ka nini? Lutte eza lutte, catch eza catch. Ah, ok. Différence yango wana. Différence yango wana. Kasi lutte eza Mais bato baza ba du domaine bacomprendre bamort différence. Lutte eza lutte, catch eza catch. Donc Ah, ok. différence yango wana. Merci beaucoup na bandeko tu bolanda biso. Un grand merci à Gladys Mazuela. Nayebi ke na minute oyo otie pena wifi na yo na écran mpo olanda biso na champion Die Edingwe. Gladys Mazuela, un grand merci à toi, mwasa mwindo, la belle fille. Et pourquoi pas à Belmi Ngole, Beni Beni Ngole Belmi. Donc nyonso wana kaka ye. Un grand merci aussi à Mader Mateso, Mader Mateso na ndenge bakinshasa kuna. Donc Mader Mateso nde champion. To évolue na biso, tokoleka kaka boye te sans ke toyeba ceinture oyo ozwaki yango ndenge nini. Ceinture oyo ozwaki yango ndenge nini et puis ozwaki yango wapi? Non, ceinture wana azwango na poto. Nabeta mondele oyo presque baoyo to baza na actualité, baoyo to ke baza na actualité, oyo to balanda makambo. Parce que lelo mpe oyo eza baoyo badécouvrir yo lelo, hein. Ouais, non, non, bato basilisi kodécouvrir nga te, donc Yango wana okokaki koexpliquer bango kaka ndenge ozwela yango. Tozokendaka kaka quoi. Donc oyo nazwa yango, nabeta mondele auta na Londres, ayati na Belgique. Komba mondele yango ezalaki? Dom Taylor. Comme ne Dom Taylor. Donc ye avec kaka non te, motu oyo abimisaka moto na motu, ngai fo nabunda na ye. Bayebisi ke keba, moto wana mystique arin oyo te. Nango alongwa Londres, ayati na Belgique, eza na baYouTube. Dom Taylor na Die Edingwe. Dom Taylor contre Die Edingwe, tokutana na la Belgique, nabeta ye, nabotola ye ceinture. Voilà, mpona lokumu ya mboka RDC, puis bafanatique ya Die Edingwe, voilà, oyo tu balingaka catch. Donc c'est ça quoi. Maintenant tomona pena koza champion, ceinture oyo nga asimbi yango eza vraiment kilo, eza pena ya solo, eza ceinture ya bapoids lourd. C'est-à-dire tomonaka mpe bandeko mosusu lokola bamartin, bajunior, bautaki kozwa baceinture mpe na ndenge ya boxe, bakitani yango mpe Congo, baprésente mpe, bakutani na président, gouvernement mpe ya mboka eye reconnaître ke non, bachampion mo bauti libanda baye. Est ce que yo oza na likanisi wana te, un jour okita Congo, osala mpe nde baninga basalaka? Bon, eza temps na temps, so temps nanga ekoki. Moza na ceinture. Oui, eza temps na temps. Donc ntango nga nazwaki ceinture mpe eza temps oyo bango bazwaki baceinture mpe te quoi. Donc baza bafrère, bandeko na biso bacongolais partout. Ntango babundaka, tosoutenaka bango parce que basala fierté na biso bacongolais, ndenge nga mpe nasala fierté na biso bacongolais. Voilà, donc Martin na nani, Bilunga Makabu, donc bakomba na bango toapprécie yango parce que basala fierté ya biso bacongolais. Donc ntango bakendaka kobunda, biso nyonso tovandaka na bapale, olanda te Martin déjà bundi, Ilunga bundi, voilà quoi. Donc nga mpe temps oyo ekokoka mpe ke président de la République ayamba ngai. Akoyamba. Mais ce aoyeba nde nini ke yo oza na ceinture? Il fallait okita, ose présenter, nayebi te so bayebi. Yango nalobi, kasi te, temps nango topesaka ata. C'est-à-dire yo oza obulango mpe nanu te? Okoprendre, topesaka ata na temps soki. Qu'est-ce qui empêche ta nanu te? Pardon, qu'est-ce qui empêche? Eloko eza koempêche ezali te. Naza Congolais, naza mwana mboka. Voilà, nde kaka champion Die Edingo ya bande koloba, motu na motu aka na temps na ye. Soki bajunior, bamartin bakita ye na baceinture na bango, ye mpe ana temps na ye wa représente yango na gouvernement. Donc ndenge abida mambo ya temps, seke eza projet oyo ye moko ayebi moment nini akoréaliser yango. Voilà, champion, tobeta nao lisolo oyo nono vraiment elekela bato. Nani? Comment mutu oyo nasala erreur oyo trop. Voilà, nde kaka champion Die Edingo abandaki koloba, mutu na mutu aka na moment na ye. Ndenge bajunior, bamartin bakitani na baceinture na bango koprésente na gouvernement, ye mpe ayebi moment nini oyo akoréaliser bamakambo na ye, parce que aza mpe moto ya makambo ebele. Voilà, champion Die Edingwe, tobeta nano lisolo oyo ekamwisa bato fort, parce que mutu oyo toyebi moto ya makasi na Kikwiti, na Bandundu, place outi kobunda na éléphant. Wana na Mbujimai. Mbujimai, voilà. Excusez nga kaka mpona mwa échappement, nabosani kaka moke, mais naza vraiment bien informé. Na Mbujimai, arrivé na yo na Mbujimai ezalaki nano ndenge nini? Tomonaki yo outi Poto, oye na Kinshasa, et puis ozwi délégation ya 10 catcheurs, bokebunda na éléphant. Arrivé na yo, bayambaki yo ndenge nini? Balogement na yo ezalaki ndenge na charge ya bato wana? Et puis toko Ouais, bayambaki ngai, arrivé na nga mpe ezalaki chaleureuse. Bayambaki nga vraiment ke mboka eninganaki. Donc bana betu babukasai betwa boye, betwa boye, betwa boye, makidi bayo wa motuti éléphant. Donc elekaki bien. Nakomaki, organisation ezalaki ya Iderngom. Je salue beaucoup Iderngom, maître Eric Manzaka, place azali. Yo nde asimbaki organisation, tout ça, na ndenge tozalaki ya loge, makambo tu na bolingo ya kati oyo toza nango. Yango monike tozosalaka makambo oyo lelo, déplacé, ozwi bakati, okende na bango boye, ezalaka mpona bolingo ya kati. Ezalaka gouvernement soutenaka bino to bapropre effort na yo moko? Bon, wana eza bapropre effort na nga moko quoi, parce que na bolingo ya kati oyo evanda na motema na nga, ocomprendre quoi. Donc mpona kosala makambo oyo tosalaka, eza nanu fo ozala na bolingo oyo, amour ya sport oyo tosala mpona kocultive yango quoi, tu vois. Yango omoni ke tosalaka makambo oyo, olongo eke mboka oyo, oke boorganiser bacombat mpona kotombola kaka toujours culture yango quoi. Voilà, c'est ça. Voilà. Sikoyo eloko naloba na ebandeli ezokamwisa bato: motu oyo abeta père na yo éléphant, moto abeta père na yo, moto abeta papa na yo Edingwe, moto na ngenge, champion oyo biso toyebaki azalaki na concurrent te, et enfin éléphant abeta ye, mais yo mwana oke Mbujimai, obeti éléphant. Te, ye agagnaki papa, abetaki papa te, agagnaki papa. Ah, mais kogagner eza kobeta. Te, agagnaki papa te. Nga nde sikoyo, nde sikoyo nabetaki ye nde quoi. Donc ye agagné, nga naki sikoyo kobeta ye. Donc nabeti ye, donc akimi likolo ya ring, likolo public. Donc yako likambo ya kolobela lisusu te. Baimage eza wana déjà, tobalance. Baimage eza presque monde entier batala yango. Ezalaka komba mo oyo mokili mobimba na ekozela, Die Edingo na éléphant. Donc makidi bamotuti éléphant. Donc na stade ya Kashala Bonzolo, basepelaki bana Mbujimai, bana Kasai basepelaki. Kala tro te, Chuchu Sida bongama, Die Edingo aza koya. Chuchu Sida, nayoki boleli trop, bolobi lobi trop, voilà quoi. Donc naokitela yo nde nabetaki éléphant. Chuchu Sida bongama mpe, kala to te naza na Mbujimai. Donc bana Mbujimai, bozala ya kosepela, bomona makidi bayo bango tuti éléphant, toza koya. Makidiba, voilà, merci beaucoup Makidiba. Bamasowa bastade yango ezalaki facile mpona yo kobunda na stade? Po stade pena mikolo, stade nde malgré ezalaki martyr te, mais na Mbujimai, mais eza stade. Te, Mbujimai eza kaka grande ville lokola Congo mpe ndenge Kinshasa ndenge eza grande ville. Donc voilà. Omoni makambo ya bastade lelo ekomi likambo ya bastade, oui. Stade. Moto nyonso tu oyo amoni ke capacité na ye ekoki, abeti stade. Neti nga mpe namonaki no capacité na ngai ke namoni ça va, nakende nasini stade, malgré tout stade ezalaki ya 20 000, mais to nakomi déjà na ba 15 000. Ah, donc otondisaki yango te? Tozomona ke te, natondisaki yango te, mais eza quand même, eza quand même Eleki quand même eza plein. moitié, eleki Parce que quand même stade eza ya moitié. 20 000, mais nga nabeti yango, stade eza ya 21 000, mais nabeti yango déjà ba 15 000. Omoi déjà ke etikali baarchive mpona bango babenga yango komba ya vi na nga, mpo nabundi na basalle, nabundi na baterrain, nabundi na ban plein air, etikalaki stade. Donc yango omoni ke ti bahéritier bafali babeti bastade parce que etikali bamakomi, ata deux personnes bakoti, trois personnes bakoti, mais l'essentiel yo obundi kuna, etikali na Mais baarchive. objectif ya stade yaka fo otondisa yango. Bon, omoni stade déjà, ntango oyebi ke we moto nyonso abeti na stade atondisi yango, Fali atondisi yango, Wata atondisi yango. Ah, Wata atondisi, bato baoboya babi Wata atondisi. Bino bozo comprendre, eloko babengi plein te, plein plein, donc il faut kaka stade ezala etonda ko nde tomona bagradin ntina bapelouse, stade etondi. Wata atondisi yango te, même ye moko areconnaître yango, kotele ndeni. Te, nakoteli ye te. Naza moto oyo nabunda na stade, nayebi stress ya stade. Omoni, nayebi stress ya kosala événement na kati ya stade. Omoni, stade eza eloko moko moke te. Ti biso badi edingo oyo lelo nabunda vraiment pendant 5 jours na kati ya stade ya Mbujimayi. Tala stade ya monene, eyebi nga moti navanda, namona make wi ematisanga vraiment place nazalaka na se, namona make wi ematisanga vraiment. Donc tu vois, donc masolo ya bastade to oyo to amoni ke azobeta na stade, oui, bacatcheur to amoni ke selon niveau na ye, capacité na ye esengi abunda na stade, atebunda na stade. Mais stade de martyr mpe ekozala prévu année oyo to année prochaine, bunda mpe na stade de martyr? Est ce que bato mpe bakoya soki ebunda na stade de martyr? Oh, bato baya te nini? Yo moko uti na oti poto, na bundi na Afrique du Sud, bato bayaki oyo bayaki te. Te, bato bayaki, mais oza na kombo, kombo to die dingwe. Bon, parfois oprofite mpe kaka na ngenge ya père. Kasi bouge epema na mai ya miso na nga moko, mai ya miso nango moko. Sikoyo nasala nini? Na makila na ye, ye moto aboti ngai. Ocomprendre, ye aboti ngai, ye asali kombo place oyo ye asuki wana. Comme ça nga mpe nazobanda na mpo nga mpe naosala nini ke nazolangusa kombo na ye na niveau international, mpo Na nga niveau azala na Congo te. Ye déjà international, voilà. kombo ne déjà evanda na Congo, mais nga nazalaka libanda. Libanda, Ta so nde voilà. na ye boye, nabundi na Afrique du Sud, na basud africain, bazimbabwe, bamozambique, bato tout Bakotaki. badécouvrir ke edingo ye moko boye azalaka na Congo, mais osiko mwana ni moto ya osala bamakambo ya badanger na bamboka oyo. Yo moko omoni, voilà quoi. Donc eza kaka bolingo ya sport yango otalaka quoi. Donc eza mpe facile te quoi. Mais eza mpe prévu obeta stade de martyr? Bon, Obunda na stade de martyr? Stade de martyr, kobeta stade de martyr yanga avanda mpe na poto. Omoni ke fona tala mpe batan na ngai mpe makambo na ngai. So c'est bon, nayebiki na programme combat date boye, temps boye boye, ou bien ezala na stade, po normalement nde naza iphone nabunda na bastade nyonso oyo papa na nabunda. Au moins, donc fona bunda na stade Tata Raphaël, naki nabundi na stade 24 novembre, tout ça reprend. Mais déjà ve abunda na stade de martyr te, hein? Na stade de martyr, bon, abunda na esplanade, na libanda. Na kati ya stade vraiment te quoi, na libanda nde ya stade wana nde abunda, mais na kati vraiment te. Mais soki eza sikoyo okende nouvelle génération die edingwe na outa na bakati na bandi yango déjà, na bandi Mbujimayi Mbujimayi. na ye Afrique d'ici. Afrique du Sud, mais Afrique du Sud obeti stade te, obeti kaka Mais salle. Nabeti stade parce que ezalaki nanu ya kobanda nanu ya kofongola masolo quoi. Ok, badécouvrir yo mpe. Badécouvrir po ntango sikoyo bacomprendre ke eza na mokitani moko boye oyo ke mwana Nzambe, lobi bakocomprendre lumière yango nde ke voilà quoi. Oyaki na quelque trois catcheurs, je crois, c'est-à-dire bazozala na bango mpe loge, bazolia makambo to eza mpe kaka na charge na yo? Baza très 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 bien parce que baza bacatcheur na ngai. Aha. O bacatcheur na yo baformé par yo? Te, baza formé par nga te, mais ngai nde motu na ye na bango. Donc baza bacatcheur na ngai, tu vois, baza bacatcheur na nga parce que ngai nalongoli bango na bandako na bango, kolongola bango kuna ti bakoma awa na République South Africa. Donc ngai na ye na bango Bakombo na awa. bango? Oui, donc baza na charge na ngai. Bakombo na Soki bango? Mpe okozwa bango moko na interview, parce que omoni yango babundaki wana, naosenga yo moko ozwa bango na bainterview po eza reconnu partout, bayebi ke die edikoyeki na bacatcheur na Ocomprendre quoi. Donc eza kaka mpona bolingo ya catch, eza te mpona kotala o te te, eza kaka mpona bolingo ya catch, mpona kocultive catch, kotombola catch, donc partout. Et puis soki kaka awa te, donc nde tobeti boye na Afrique du Sud awa, donc tobeti so na bapays eza ebele. Bapays eza ebele, voilà. Tobulamusa nanu catch congolais libanda, bacomprendre ke bacongolais babundaka boye, po soki tosali yango te, toza vraiment na bato oyo bako Bakosala yango te parce que toza mingi te. Tala même baorganisation, bakomba esalama na mpasi. Donc omoni ti bato lokola nde ya biso baoso, toza ata mwa 3 4, tosangani, tosala force moko boye, organisation moko makasi. Mais na wabundana kaka nga moko, tout ça. Donc parce que soki totali makambo ya bafédération na biso, ezala mwa mpasi, voilà quoi. Mais champion, apparemment yo mpena ndeti ozolinga vraiment kozala considéré na bamakambo ya Congo te, ndeti bafédération, bagouvernement, olinga osala makambo trop yo moko. Pourquoi? Or oza moto, oza champion mpena, yo oza su na temps oyo te ya osalaka baeffort wana yo moko. Faut basoutenir yo mpo oprouve déjà oyo il fallait oprouver. Bon, omoni, so otali bamakambo wana, oya kozonga mpe nsima, tu vois quoi. Je suis encore trop jeune, donc futur ezali, avenir ezali. Donc nakotalela nano motu te. Omoni, même Bible elobi yango: maudit soit celui qui se confie à l'homme, quoi, tu vois. Donc un jour mpe nga mpe nakokoma na place wana, nako encadre mpe mokili parce que naza déjà leader d'opinion. Donc nayebi ke nako organiser même ata combat moko boye en plein air, nako yamba mso ata mwa 3000, 4000 personnes en plein air, mpe nakopase message mpe bato mpe bayoki quoi. Donc comprendre na ndenge na fe mpe na bamatete mpe na babi mpe te funa fana te idéologique bayanke totya boye na se, totya mpe na se mpo naza na opportunité ya kosangisa mokili. Wana mot à dire mpe quoi. Donc nalinga makambo wana te mpo natalaka bahomme politicien na biso. Bango ntango bayebi ke oza leader d'opinion, oza leader, bozo éduquer masse, bakolinga sikoyo babanda koutiliser na bandenge moko boye. Yango omoni ke makambo wana nga na bango ezalaka koma te koye. Natalelaka makambo na nga moko, namesani ke nasali so, namoni ke nakoki te, naza na bafanatike na nga, baaide bazali, tout ça, ke ils ont fait la force. Nakobenga masa na ngai Didier Dickens Cheruga, Didier Dickens. Donc basali ya trop de la part de Makidiba Eyowa, Jean-Jacques Eloni, basali ya trop, mama Jenny Justice ya femme complète quoi. Donc Lady Light, basali ya trop, voilà quoi. Donc vie nanga JR Kondoko, place ozali na eseko kaka na obeta bango quoi, tozali quoi. Maintenant, quelles sont les difficultés? Parce que yo, gouvernement aidaka yo te, fédération ekipaka makambo te, osala yo moko. Badifficulté nini oyo yo okutanaka nango? Bon, il y a pas d'erreur sans épine quoi, tu vois. Eloko nyonso ntango osala ezalaka na ebandeli nango mpe suka nango. Suka nango mpe esengaka mpe basacrifice ebele mpo olinga mpe mosala yango quoi, tu vois. Olinga mpe mosala yango, yango omoni ke ekomaka tosala bamakambo oyo ke organise mwa komba osali boye, mpo soki otaleli bato esimba te quoi. Voilà, yango omoni ke nga mona azwaki décision, baoyo baza na Kini babunda na Kini. Papa asali déjà kombo na Kini, moto alongola kombo wana Edingwe, moto na ngenge aza te. Basali déjà kombo na Kini, déjà evanda donc na république quoi. Bakati oyo baza na Kini, bango batombola kati na ndenge ya Kisasa. Biso toza badiaspora, totombola yango na ndenge ya mpe ya badiaspora, po donc bango bakangi na ndenge ya mboka, biso tokangi na ndenge ya libanda, po badécouvrir ke voilà, au fur et à mesure makambo ekola nango, makambo ekochange. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes avec Die Edingwe, champion Die Edingwe. Opena, asala fierté na biso libanda na ndenge ya poto, amema biso ceinture. Donc voilà. Eh, namona bana nsima bana W elako lokola ya baquartier belako États-Unis. Nyonso ya théâtre te. Ok, oyo pena ya pena bord pena so eza kilo hein. Nyonso eza théâtre te, oyo eza fierté ya bacongolais, baoto balingaka sport, balingaka catch, balingaka nini. Donc biso todéfendre ka RDC. Ata RDC toza kolela, ata banini batiweri, tout ça ezosala mpasi banini. Donc mais quand même tokolemba te kotombolaka toujours bendeli ya RDC, voilà quoi. Po nako bandobu nanga mpe na compte ya babelge banini, mais non, naotala ke non, na bolingo oyo ke ya pays na ngai, ke l'amour de mon pays qui habite donc dans mon cœur, donc tokotrahir Congo te quoi. Na occasion oyo nazwi ya koyamba yo, tokosola biso ata 2 heures du temps, ata 1 heure 30, parce que oza star, oza na mambo ebele oyo foloba. Te, moi sikoyo bafanatike ebele mpe yanga mpe basalelaka mpe temps ebele, bana na bapoto ebele baza boye, akovanda te une heure de temps kaka boye, tout ça. Omoi Ah, kutu tozocourir na biso derrière temps, mais par rapport kaka ya par rapport yo oza star, oza na makambo oyo folobelela, donc fo napesa yo temps na yo, tosola mokie par rapport ya santé ya père papa. Sikoyo tomonaki dernièrement na émission, père azodéclare santé ya Mbriema. So ezalaki mpena mambo na natuni, so ezalaki mpena privé, mais je pas linga aleka na écran te. Papa na biso Edingwe, tosalue place ozali. Père alobi ke non, place avandaka na Matete pale ekweyaki, pale azovanda pa mutu, babiloko wana tu botraite yango ndenge nini po alekaki mpenza na émission? Bon, parce que omoni likambo ya père pale, tout ça eza individu akokobongisa yango te, mpo eza likambo nde ya bourgmestre na biso ya Matete ou bien gouverneur ou bien gouvernement, babongisa nde quartier, comprendre, parce que quartier ezali mo quartier mobimba eza ya kobeba, parce que bambula ndenge ezobeta, bakanalisation, makambo tu, quartier mobimba eza ya kokufa, comprendre. Donc bakobongisa kaka te ke non, ke lokola Edingwe moto na ngenge aza wana, baya kaka babongisa kaka. Soki déjà ke babongisa mpona papa ye moko, déjà ndako bange babongisa, mais papa azomona ke depuis 86 akoti wana na Vitamine, place wana asombi place wana depuis 86. Sikoyo avivre na bato, okoli na bato, du coup quartier ebebi, babongisi epai na yo, bamininga tu batikali bongo bamalheureux. Non, yango azosenga ke non, babongisa quartier avec soki nakokufa na peuple na ngai, nakufa na peuple, parce que si aujourd'hui je suis comme ça, bango nde mutu basalaka biso sécurité mpo na nga, bango nde bazalaka topartageaka na bango butu moi quoi. Sikoyo ntango ndako eza ya kobeba po quartier nde ebebi, po quartier nde ebebi, sikoyo bobongisi epa ya Edingwe, me botiki bato nyonso tu wana. Eloko sikoyo ye alingi te, ye alingi ke babongisa quartier, po individu motu moko akokosasa mosala wana te, po ata oza na mbongo ndenge nini, osali boye ekoka po ntango mbula ekobeta, mai ntongo eza euta bakisesu banini, tout ça. Donc ezoboma déjà makambo quoi. Problème ya santé, problème ya santé, problème ya santé, omoni mutu aza motu, age epusani, age mpe, age mpe epusani quoi. Voilà, bamaladi ebandi kobima, voilà, mais Nzambe azobatela. Mais tant que moto eza nango normal abela, mais lelo ekomi ndeti mpona bacongolais eza normal te, Edingwe abela. Omoni Edingwe. O Edingwe na makambo nyonso asala, ndenge nakobela, azanga bambongo hôpital, bambongo ya kisi, okoloba nao nini mpona yango wana? Omoni même nga Gouvernement ezoki mpe vie te. Te, omoni nga moko nde naza awa ke soki kozanga mbongo ya kisi, nakoki kozanga mbongo ya kisi te mpona kosunga papa bosinga, comprendre quoi. Et surtout mpe kovanda na poto, champion. Aza monene, aza na une grande famille na poto, aza na bacamarade, azali na bana oyo abimisa, aza na baquartier oyo abimisa, akozanga mbongo ya kisi te. Omoni Edingwe moto na ngenge aza monene, ata même nga moko ke na oyo nazwaka, nakoka te, parce que aza monene. Donc aza monene, biso tokotaka bapoto, toyaka, soki avandi wana, yo ovandi, omonake oza moke pa na ye. Donc omonake oui, ovandi devant moto moko ya monene quoi, tu vois quoi. Donc bango basali bacatch, basali bacatch ya succès. À l'époque, oyebi Zaire ezalaki développé te. Bato oyo bakoli na Edingwe moto na ngenge, ntango Zaire ekufi, bango tu babimaki, bakei bangola, bakei bawapi, bakei banini. Bana basérie 9, bango nde oyo nde tomonaka ke bakoli na kie, bana série 8, tout ça, baoyo bakoli na Edingwe moto na ngingi, bayebi Edingwe moto na ngingi. Ntango Zaire ekufi, ebele babimaki, baza na bacanada, na bangola, na baeurope, partout. Ok, bayoka bilengi ya Edingwe moto na ngingi. Nga na yo te, yo pourquoi nga na yo te, nga na yo toyokaka baesombe oyo bayokama bilengi Edingwe moto na ngingi makonda. Ok, biloko ekozika na nzela, biloko ezozika, donc Michopo ezobima bani. Wana ko batikala mama michopo te. Bazalaki la locomotive qui filme, ntango aoleka mosanti ke ya lowi wana. Oreprendre. Donc baze basali basport na bango, basport basali esengaka po lelo ntango kati ezali parce que bedingo bacontribue, ocomprendre quoi. Basport bango basali ezalaki à l'époque wana, mais lelo biso ntango tozosala basport, quand même ke toyebi ke toza na bapoto, toyebi ndenge ya kogérer makambo mosusu, basponsor, makambo ebele, mpe niveau mpe tozo mwa baformation, bacours, ozoyeba ndenge ya kozala mpe ya kobatela carrière na yo, tout ça quoi, ocomprendre. Eza te ke Edingwe déjà po abongisaki avenir na ye mpo biso oyo bana quoi, ocomprendre quoi. Naza voyou te, naza bandi te, naza utile na kati ya société, naza important na kati ya milieu, donc naza champion. Donc ocomprendre, donc oyo ye asalaki, ye asali kombo, oreprendre, etiki sikoyo nga nde sikoyo na sikoyo mbwana sikoyo natyango na natyango sikoyo en œuvre quoi. Yango moniki ati nazobeta beta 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 boye. Donc esimba nango gouvernement na biso, toyebi ke bosala quelque chose même mpo Edingwe moto na ngenge te. Baicône baza ebele na Congo, baicône baza ebele na sport, na lutte, na catch, na boxe, na karateka, na football, na bataekwondo, baza ebele na bajudo. Mais lelo mayele oyo bapesi mokili lelo epesi bango nini? Epesi bango eloko moko te. Yango moniki biso tosala basport libanda po ota mo fédération na Kine. Ok, merci beaucoup. Comme chuté presque à la fin de notre émission déjà, abonnez-vous massivement sur Sola Vérité Télévision. Vous ne serez pas déçus. Bah, différentes émissions et ça là. Tout ça, on analyse. Toyamba batutu champion Edingwe moto na ngenge déjà afongoli nzela, ba boxeur, ba musicien, bino tunde na lobaka, ba pasteur, boza les bienvenus. Champion, oza na combien de combats oyo gagné na carrière na yo, na combien de combats oyo perdre? Ah, eza ebele fort, eza ebele. Nga na bacombats ebele na gagné, bacombats na poli na carrière na ngai. Naza mpe na bacombats ebele mpe na poli, naza mpe na bacombats mosusu mpe nasali nini. Donc na gagné mpe na pola mpe mpe nasala. Mais ebele wana okoka suki koyeba banombre nango te? Ah, ezwa sota parce que bacatcheurs baza ebele na bundabunda na bango. Donc yango nabi kaka kino na pola mpe na gagna mpe. Okenda mpe. Nakenda mpe banibi quoi. Mais du moins yo reconnaître mpe ke opolaka, mpo bamisusu bandimaka mpe te ke ngai babetaka nga te, ngai naye babetanga te. Mais yo champion, obimisaka bamoto na motu, moto tokomona moto yango mpe sala bafani mpe mwa plaisir. Bafani nde ifo bayaka na ntongo, batala yango na komba na interview. Interview na concentration ebele. Eza boye, naza sikoyo. Bien, bien, merci, voilà. Edingwe, voilà. Donc makidi bayowa. Mais te biloko wana bobetaka pena te pa bani moto atikali mpe boezaka solo mpo nga buda yango mabe, nga na buda yango mabe, nga na buda yango mabe te, na ndenge mabe te, te kosala ngango te. Pardon, pardon. Okozwama moko. Naza journaliste te. Journaliste, nga na catcheur. Champion, champion, tokeboye te. Maloba ifo kozala baquestion nga mpe siko catcheur mpe mosala nga mpe eza nini? Mais ofosala yango mpo bacatcheur mpo na nga nde. Récupérer au moins ceinture ya rebu mo ekomi te reprendre. Voilà, merci, nous chutons déjà presque à la fin de notre émission. Question oyo tokosilisa émission boye kaka te sans ke na pose yango. Die Edingwe, tomoni champion Edingwe, père Edingwe, le père atiki acédé ceinture, acédé titre champion du Congo, nini, champion du Congo, nini plutôt. Championnat du Congo. Championnat du Congo kala te ebanda déjà kaka na année oyo oyo. Mais yo sikoyo okokita mpona korécupérer titre wana to ozonga no Belgique après Afrique du Sud? Bon, omoni déjà. Mais ce qui est remarquable, pardon, avant toyeba soki okita, ce qui est remarquable, badiaspora vraiment mingi tomoni ndeti vraiment baza intéressé te ya okita na championnat du Congo wana. Pourquoi? Bon, c'est tout à fait normal. Championnat du Congo déjà, omoni nga na ntina nango te, nabotami. Ntina nango te ndenge oza congolais? Bon, naza congolais, naza na ntina nango te. Dans quel sens? Poso na mpe nakende nabunda na obunda mpe na obeta. Okomi na. Na obeta o si boliti o anguluma o nini na obeta, okoprendre, mpo anguluma yebi tobunda na ye deux fois. Donc wana kutu nga abengaki bebe, wana abengaki, donc anguluma abengaki bebe, eloba si boliti tokokende na ye bachampion jibik bacucu sida. Donc tokutana na bango, mais à ce moment naza ma na posa nango te. Ngai nalingi no bato mosusu bawelela na titre wana po GP esala mpe kitoko quoi. Comprendre, parce que nga nabotami, nakuti déjà papa déjà champion du Zaïre, comprendre. Donc nabotami, donc kobotama nga nakuti déjà papa déjà champion du Zaïre de jusqu'aujourd'hui. Titre ene ya champion du Zaïre, papa bongo depuis 82 jusqu'aujourd'hui, epesi biso nini? Sikoyo nga mpe soki na banda kosala baeffort ya koluka kaka kozwa titre wana. Ntango olobi epesi biso nini, à part là osala allusion na nini, maître, s'il vous plaît? Tofongana mpena parenthèse wana. Oui, nasala lisusu parce que omoni titre oyo ye azwi, titre wana ndenge eza wana, bapesi ye nini? Ni passeport diplomatique oke akozala na yango. Nayebi kaka ke non, général monene ye moto alatisaka papa ordre de chancelier national. Et voilà quoi, général monene moto alatisaka papa ordre. Des feuilles de chancelier national, voilà, makambo na bango ya Congo. Et puis quoi, papa garde titre wana, asali mosala ya makasi mpona kogarder titre wana, mpona kotombola catch, tout ça quoi, banini quoi. Sikoyo eloko nini oyo gouvernement ou bien ministère ya sport ou bien fédération ya catch, bon, Edingwe, ndenge oconserve titre yango, otala yango, tomona eloko moko te. Sikoyo nga mpe na banda kose pulmone, na banda lisusu kolongwa kuna, kosala boye mpona ya kowela titre te. Nakozala égoïste na po yana te quoi. Togarde yango temps molai, papa gardon temps molai na ndako, mais yango mpe nga na préféré bato mosusu bazwa yango. Comme ça nga nde sikoyo di Edingwe. Na nga nde bato mosusu bazwa. Tovandi nango depuis 82 na ndako, tolalaka nango, tolamuka nango, titre ya champion du Congo, tout ça. Donc ensuite epesi nini? Mpo nde eza na moment oyo sikoyo ezobunda, championnat du Congo ezobunda, mais bacatcheurs bauta Mbujimai, bacatcheurs bauta Katanga, bauta Bandundu, bauta nini, Bakongo, et puis dans toutes les provinces. Sikoyo nde baza wana, bayesi bango ke mutu na mutu aya na transport na ye moko. Ta déjà babi ke championnat du Congo ezobundama, il faut fédération etinda mbongo, bacatcheurs papa babillet boye, boza na baloge bino, kolia, makambo nyonso oyo. Déjà mokomi deyaki no, mutu na mutu aya na billet ya ye moko. Au moins déjà Ekomi c'est-à-dire organisation eza vraiment bien organisé te. Ozomona ko ekomi eloko moko boye ke esala bien te. Nga na kolonga poto na dépense billet na ngai et puis naye koyela titre. Titre mpe so nazwi yango, nazwi kaka lokumu, mais nazwi lar te quoi te. Yango nalingi bato mosusu bawelela yango, ou bien Anguluma azwi, ou bien Sibolite azwi, ou bien Jibik azwi, ou bien Chuchu, ou bien Lola, ou bien na Bakongo champion Napoléon, soki akozwa, voilà quoi. Donc batitre na biso ya Congo wana, sorry père, ezalaka nango mpena na valeur te, eza kaka mpona lokumu. Donc olela yango eloko te. Olela yango eloko moko te, parce que ntango obimi sikoyo champion bongo, bani sikoyo bakapesa yango. Tozotalela makambo yango ke ndenge ezokende, mpo na kodépenser bambongo na ngai te. Nauti mikili, nafuti babillet na ngai bamille quelque, kodépenser makambo te, nation d'équipement na ye, nabundi, nazwi titre. Mais titre oyo nazwi yango sikoyo, nazongi nango sikoyo, bana na ngai bakolia nini? Comprendre yango, tolingi totala nanu baoyo bakowelela yango na moment oyo, baoyo bakozwa. Ntango tomonake, ah, bapesaki mwa passeport diplomatique, bapesaki ye mwa nini, basalaki mwa boye, yango soki epesanga mpe na énergie ya danger. Travailler mpe dur. Nakoloba ta donc énergie ya danger mwa na biso yebi ke te naoki récupérer titre wana. Ocomprendre ko nazwi nango oyo ya champion d'Europe, na tiango à côté, nake kobundela titre wana, tout ça quoi. Mais sikoyo na moment oyo, ta déjà mwa ke bato oyo faut bauta bakatanga, banini, faut baya Kisasa, mais ekomi ke non, bino moko bofuta ticket boya. Donc so déjà yo moko ofuti deya ticket, eoyi obundi, ozwi bachoc, outi kobukana, neti kozonga na yo ekoma su nini? Yo moko ofuta ticket na oyo ya kozonga, po mokolo oluka bata fédération na omona bango nini, obenga boye oyo te, fo neti okanga boye, obenga boye oyo asalaki oyo te, naki mission de service onaki boye, ekomi une semaine ale, bokomi kovivre na maboko ya bafanatiques, na maboko ya bato boye. Ok, mosala boyelaki, bovivre na yango te. Yango moni makambo mosusu tosala yango na loyenge. Ngai makambo ya championnat du Congo natalela yango nano na éviter, parce que papa botinga asali ntango molai na titre wana, comprendre. Ensuite barécompense na nini ke non, champion, tala yango boye boye, non, comprendre quoi. Donc lokola moni ke akoka mpe koboya mpe kotikela yango titre yango, comprendre, mais lokola ayebi ke te makidiba eyo avenir ezali, ata natiki yango ekei, nayebi ke un jour titre oyo ezonga na kati ya ndako. Yango alibeye bongo bozwa po makidiba. Père mpena motema na ye elalaka chez yo. Bo motema elalaka, motema elalaka epai ya mama Miss Motema. Mais toyebi ke papa na biso, moto na ngenge, champion Edingwe, grand moto akisi wana ya obombela te, atikela yo bamoto. Motema na elala epai ya mama Miss Motema ya champion Edingwe. Mais père atikela yo bamoto, po toyebi mpena ve moto ya moto ya kobomba te, ya kobomba te. Tokende bongo, tokendaka nde tokende. Atikela yo bamoto. Tokende kaka nde tokende, toza na janvier 2023, totala oyo eza sikoya, tout ça. Donc bafanatiques adi Edingwe na sir, nasepeli. Champion kima question wana, champion. Non, question wana, mpo nakoloba oui, nakoloba non. Vérité ezanga motema nanga mona Nzambe nanga quoi, tu vois quoi. Mpo nakoloba oui mosu mpona kosepelisa yo, mpe nakoloba non. Donc voilà quoi. Mais yo moko ntango omonaka combat déjà, donc il faut comprendre. Comprendre déjà, ouais. Komba ekendaka mponga bunda catch congolais. Voilà, ntango bibunda catch congolais, c'est que wana catch ya kobimisa bichopo déjà na po misa bichopo. Répondre yo côté nini, fédération, ndenge otunaki mpo nini badiaspora. Bon, ye te, voilà. Bon, omoni, problème ya badiaspora eza nini? Eza likambo, message oyo nga na koloba yango epai ya baprésident na biso ya fédération, président Frank Diongo et puis na président colonel Chako. Biso toa badiaspora, nga navandaka na Poto, nakoya te ke nabunda, nawelela titre ya